Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Buyukiti, bukuyoka kaka. Kinshasa na biso, kin eleki partout. KNB, Kinshasa na biso, kin eleki partout. Kinshasa eleki partout. Mikolo nezabino, pardon. Jima sala yolo karata kate. Ya on a bien yo. Ah, Jimmy Mukende. Oumela. KNB, kin eleki partout. Rien à dire, toi on a tant envié parce que kin eleki partout et l'osako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bizubai bana kin ke bana jago zape so kutanango KNB Telema qui chasse l'équipe partout. Jimmy Mukendi Oumela KNB ko zape te so kutanango check Ovandi. Bon début de la semaine na balandi nyonso ya magazine KNB o ezolemba te kopesa bino ba vraie réalité ya vie à Kinshasa. L'édition na biso ya mokolo ya lelo na retour ya Jean-Pierre Bemba moko ya ba leader ya Lamuka na Kinshasa esalaki que bato ebele ya MLC baya koyamba ye. Bona moni mwana moka azongi na mabele ya bakoko mopesi solution ya bakongolais nyonso c'est Jean-Pierre Bemba Gombo et puis nakosenga na président Jean-Pierre Bemba ete bazongela bakene na vérité des îles constitution bazali bayibi bazali bato ya kabila place bango po aluka pete bale na e libiso nyonso sentiment de omoni bato nyonso baluka ke changement za na mboka onde bazawa bato oyo bavotaki pona président Martin Fayulu donc on rappelle kaka militaire la Lamuka bayaki ebele koyamba Jean-Pierre Bemba Gombo batambolaki ti terrain Saint-Thérèse makolo pona koyoka ye. Lamuka, tolobi tokoki kotika combat wana te, toko continuer ko défendre l'intérêt ya peuple na biso. Parce que tolingi mboka e bonga. Boka e ko bonga ndenge nini. Wana makambo tali tolobi vérité des urnes. Tokotaka na bitumba wana le lendemain ya ba élection. Tolinga ki to sengaka ba publier seni publier ba PV nyonso. Comme ça toyeba. Ceux qui a gagné to reconnaître moninga a gagné. Ceux qui a perdre to reconnaître a perdre à reconnaître que moninga a gagné. C'était ça le combat, il y a vérité des urnes. Il y a un autre côté de l'état psychoyo, il y a plateforme politique. Donc, Bakissi Sikoyo, combat, il y a défense, il y a peuple. Défense, il y a intérêt, il y a peuple. Voilà ici qu'a commis Sikoyo. Lamuka, Boyoki, Lamuka. Lamuka, Ezali, bien sûr, Ezali, plateforme
électorale pour faire gagner candidat commun et opposition dans l'élection présidentielle. Vous voyez bien ma kaki. Vous voyez que Tokoti, la Mouka est commis plateforme nini, plateforme politique. Je crois que vraiment Bakuna a commis très politique c'est quoi. Le peine à bande c'est quoi le pour la Mouki. Pour ça il faut la Mouki. Ou bien bah nous souvenons bah la Mouki tête. Plateforme politique. Nous avons un objectif, les alliés Mokoko, continuer à défendre l'intérêt de la population. Le pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple. Voilà base de la biseau, pour défendre l'intérêt de la population. Les alliés état d'esprit, bisognos sont tous alliés unis. Moto à cause à binoter. Mutu mon côté ba leader na kati na lamuka azana posta te amona changement et kota na mboka na biso. Que vraie démocratie ezala na kati na mboka na biso. Fait ezala bandeko bazali awa pe bo bazali te na ko assurer bino. Tozali déterminés par les voies démocratiques. Donc continuer à défendre l'intérêt du peuple de la biso. Bolanda sikoyo réaction ya population au bayaki ko yamba Jean-Pierre Bemba juste après meeting na ye. Congolais. C'est pas les mingi nanu makasi na roya ya Jean-Pierre Bemba. D'abord, azali type moko a festé. Voilà, premier tour aïe. Dans la foule yambi. Deuxième tour aïe. Malgré le discours né eza malam. Alors, toutes les questions à poser, le discours né eza bien à niveau à l'obi ba komi. Si message en bien mais ko tiane à créer biso bien. Après biso bien, il fallait mettre le président pour aviser que qui a dit Magabana Félix Tshisekedi, mais après qu'il doit répondre des dates, vraiment qu'on retient la magage. Toi, si mal, mais il va appeler qui vous donne dans la vigilance, président lobby, pouvoir du peuple par le peuple. Congolais nous sont ailleurs à place à Zali, que tous sommes démocrates. Nous avons pouvoir par les voies démocratiques. Le pouvoir peuple me tapé ça va. Nous voyons quoi na piège na bango. Donc on veille na élection goya. Vérité des urnes, des jurisprudence. Donc on na bango tina suka. Le programme ya parti goyeba, ba communiquer sur koleka. Bon ba oya biso, donc on récupérer. Patrick Makanga, coordonnateur et les élites de l'émergence, Basalaki adhésion à AFDC week-end passé. Réalité à Banaki. Réalité à Banaki. AFDC. AFDC. Force du Congo. Force du Congo. Journée à Lelo ezalaki esengo munene pona parti na biso Alliance des forces démocratiques du Congo et alliés toyambi lisusu bandeko ya sika oyo bandimi kokota na kati Alliance des forces démocratiques du Congo association babengi élite de l'émergence ezali ba jeune oyo bazali na kati ya entreprise pe asuka to installer comité communal ya Kitambo pour être et continuer kosala musala makasi na kati ya mboka na biso awa na commune na bango ya Kitambo na yango politiquement parlant to vandaki ensemble na baninga totali to moni était AFDC déjà parti et longo bani pona biso tout matérialiser to zala nango comme vision et surtout que ba vision na biso ezali kokuta na mingi na oyo ya AFDC et allié à professeur honorable sénateur les mieux élus
Bahati Lukwebo. Neango biso bayoyo tosangani elongo lokola motomoko pona bolamu ya mboka na kati ya FDC. Tomoni pe ebele musika na biso fanatisme, musika na biso abengi na lopoto clientélisme. Biso tozali ba jeune oyo totie mutu na biso pona bokasi ya mboka. Nde tolobi ete toko adhérer derrière FDC et puis toko kende partout na etando ya mboka ya Congo pona kozwa baninga nyonso oyo bazali na esika songolo to pakala. Lelo bomoni élite émergence ya Kinshasa, bomoni élite émergence ya Katanga, ya Bandundu, ya Goma bientôt d'ici là. Café Carioca, cadeau ya Betesco pona bana mibali nyonso. Magazino Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino Betesco toujours na souci ya kosunga ba consommateur na ye azali na café kitoko babengi café Africa Chose. Café Africa Chose ezali café oyo ezali instantané euti na mboka Brésil oyo café oyo ezali ko soulager ba mibali oyo babengi mibali ya solo solo. Donc mobali ya solo solo esingolo mela café Africa Chose oyo yango ezali café très fort et que soulager nzoto na yo na ba moment nyonso ya plaisir oyo za na yango. Donc na tongo omeli café na Africa Chose, na bureau omeli café Africa Chose, on na ba climatiseur ba split ebele na poko so lingola la omeli café Africa Chose. Et surtout le ko la canne bandi papa responsable kobosana te paquet no mobimba Africa Chose boye ezata lo mingi te osombi yango ochena ndako ofandi na kati ya mesa na ndako obani kolanda kan kitoko elongo na café Africa Chose ya Betesco. Café oyo botala ngo ndenge ezali instantané kitoko makasi mwindu omeliango ozungi penza mobali ya solo solo yo papozaka ozalaka na ba ozalaka vraiment na ba faiblesse be na nzoto so uti musala olembi uti bilanga olembi uti ko sala garde olembi uti ko tangisa olembi café kitoko yango babengi café Africa Chose. Tobosani te pe ba journaliste, tobosani pe te ba cameraman, tobosani pe te mutu nyonso oyo azali mobali ya solo solo mais la café kitoko babengi café Africa Chose et que sungayo et que batela o tango nyonso ozali ko sala musala pourquoi pas mokolo mobimba okolala okolamuka kimia na nzoto oza vraiment nzoto makasi ozala kolimba limba te okosenga te ba sokolo ma ya moto mais yo moko na café Africa Chose et sokolo tina kati vraiment okokoma vraiment mobali ya solo solo. La République Félix Antoine Tshisekedi a sengi Nzambe pardon pour la RDCP a dédié mboka na maboko ya Nzambe et c'est le maki mokolo ya dimanche le 23 juin 2019 dans le stade de Martyrs. Le peuple congolais à son créateur. Éternel Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare que si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne des mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Je confesse mes péchés, ceux de mon peuple et même ceux commis par les autres sur le sol de mon pays. Moi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, je dédie
solennellement en ce jour la République démocratique du Congo entre tes mains, ô Éternel notre Dieu. Et soumets ma nation tout entière à ton autorité suprême. Assis-toi sur le trône de ce pays et règne en maître absolu. Sois le roi du Congo et prends la place qui t'est due. En ma qualité d'autorité spirituelle, selon qu'il est écrit, toute autorité vient de Dieu, et en professant ma foi comme enfant de Dieu, j'annule toutes les paroles négatives qui ont été prononcées sur ce pays. J'annule toutes les malédictions, quelle que soit leur provenance, et je déclare que les ténèbres ne régneront plus jamais sur la RDC. Ebele ya bato oyo batondisaki stade de Martyrs pe ba remercier président Félix Tshisekedi pour na initiative. Toyoka bango na micro ya KNV. Magazine Kinshasa na biso, réalité ya banaki. Pour le Satan na mboka oyo, lelo na ba déclaration ya chef de l'État. Na le salamate na mboka la biso président alo ba discours ndenge wana. Toyoka ba discours politique, toyoka ba discours ya boye na boye, ba présentation des vœux, mais discours spirituel local lelo. Comme Nzambe mboka donc alobi ngana kokite yo Nzambe kamba mboka oyo Nzambe atelemi na mboka oyo nana kotelema balbi quand Dieu s'élève ses ennemis se dispersent oyo komeka na mboka na biso sikoyo les cibles sikoyo pe bato ba prendre conscience que Nzambe akoti makambo ya Congo il faut pe bato be babongwana va changer, tout qui m'a masumu, tout qui m'a fait, tout soutenir le président la personne de Sambo, tout ça. Bon, la bénédiction de ce mboka, voilà bien, mboka ça la bilaka et bénédiction de ça la bonne mboka to yebi ya bo. Mboka mboka sale, ba jeune ba so misala, qui kuluna esila, mabale zonga, kolia 3 fois par jour zonga. Makase ya moto ekokokate. C'est la première fois que tout le monde en mboka Congo, président de la République, a benga tous les pasteurs on a basambela pour la notion. Tant on a kimbela wana na mitune est-ce que vraiment c'était retourne mais na moni stade vraiment étondi na moni que Congo vraiment tamba linyango fait basambeli pona mboka ekele liboso basambeli mpona mokonzi ya mboka azala protege na bavision na ye na baprojet na ye mpona ekele liboso mpona peuple congolais ase retrouve vraiment initiative ya président oyo azwi esali ngai esengo mpe na bashaire de poule mpona komona mokonzi moko ya mboka oyo aza na posa ya kosangisa bana nyonso bazala tata moko mpe mama moko lelo namoni meme bamisilma banani tokutana esika moko tosepeli ensemble tokomisi nkolo esali biso esengo mingi vraiment. Population oyo balandaki événement ya dédicace ya RDC na maboko ya Nzambe balobi acte oyo président Félix Antoine Tshisekedi a posé na RDC et délivré Congo. Magazine Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki no. Magazine Kinshasa
Kinshasa na biso eleki partout magazine Kinshasa na biso yango bakinwa bapona. En tout cas, le Cambo et Salami Lobina martyr Ezali le Kamoko pour la toute première fois voir un président de la République à Sali, à organiser le organisé wana à Sengi Bolimbisi pour na batuma benyo so yakala donc oyoyo balandaki donc c'est-à-dire il a demandé le pardon pour l'époque de Mobutu à partir de l'époque de Kasavubu Mobutu Kabila 1 Kabila bis. Il a demandé le pardon et le pardon pour tout le monde. Alors c'est que na sepeli nango makasi parce que les Kamwaboina ne seulement na Congo te comme un président de la République na kati na bato azo senga bolimbisi pona bato nyoso et azali Votre sécurité, le bon fonctionnement de vos établissements, les services professionnels adaptés à vos services et surveillance de toutes vos activités, pensez à Ratel Security. Ratel Security, nos services sont adaptés à tous vos secteurs d'activité. Ratel Security, c'est un service de qualité 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, 365 jours par année. Ratel Security veille sur les tours à bureaux, les entrepôts, les commerces et les espaces de stationnement. Ratel Security élimine le danger mineur et majeur à votre entourage et adopte les mesures préventives pour vos structures et leur bon fonctionnement. N'hésitez pas d'entrer en contact dès maintenant au meilleur service de Ratel Security en appelant au 089 44 44 400. Rapidité, sécurité et assurance, ce sont nos points forts. Ratel Security, vous avez besoin d'un meilleur service. Papa, maman, kende ko komisa bana na Yula Academy pour un encadrement qui toko o ya ba vacances. Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana réalité. Yula Academy est un centre d'éducation artistique pour na bana. Tola kisara bana kobeta piano, kobeta guitare, cours ya danse pe ezali, moi ba cours ya art otope sarabana eza moi ebele. Mingi baboti balelaka bana vacances bazo sala eloko te, bazo telengana na babalabala. Tolobi ke makambo wana esengeli esila, il faut échanger. Bana na vacances, baza na possibilité ya koyekola eloko ya mutuya. Toza na cours ya guitare, toza na cours ya piano, toza na cours ya danse, toza na flûte, toza na dessin pe peinture. Dessin soki mwana oyebi kaza na talent dessinera bien, akoyekola dessin pe na sima koyekola peinture. Tobakisi pe po na vacances au génie en herbe. Génie en herbe po bana baye ba makambu ebele ba bando sa ba compétition. Tobakisi génie en herbe. Alors, cours topé sa horaire. Et robanda ozala entre 10h et 17h. Et ça simple. Soy mwana olingo komisa mwana na yo. Ba numéro à téléphone na biso ezali 085 87 277 37 au tindeli biso SMS na numéro wana na kosenga na baboti toyebi te bana bazana motuya mingi pona biso bana na ba quartier bazotikala bazo yoka makambo eza ya âge na bango te ba musique eza na âge na bango te soki olingi kolongola bana na esika ya mabe pona bango pendant vacances oyo mema bango na Yula Academy na centre culturel Boboto to la kisa bango na vacances oyo
lolenge nini ya kobeta ba instrument de musique tolakisa bango mateya ba information ebele bakozwa sur Congo sur Afrique ba obetela yango génie en herbe ekosala ke mwana mayele ekola na vacances ayeba makambo ebele opesi kombo ya mwana to ya bana opesi mbula na bango pe okomi eloko nini balingi kosala dès kokomi si bana nao tokotindela yo par SMS horaire so epomboni koza na crédit à SMS te mais oza na ona ba méga wana oke na site ya Yula Academy eza www.yula na 2u Yula Academy yulaacademy.org oke kuna okokota na kati ya ba anglais au mona place mo boy ba komi inscription o cliquer na kati o pesi na kati ya liste au mona na fiche wana o komi ba renseignement a mwana nyoso biso tokozwa ba élément na pe na sima to tindela yo SMS pona opesa yo horaire ya ba cours. Bandi Léopard et Poli 2-0 contre Ouganda. Kasi ambiance ni nezalaki na Kinshasa pendant pe après match. Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana kino. Bon, problème eza pour la équipe nationale na biso en vrai dire toza na ba entraîneur baza ba incompétent na tout et pour tout. Omoni lelo Léopard soki tozoki coach aza maele azi joueur qu'il faut par rapport à place na ye. Mboka etangi kimia réconciliation ezate eketile ba joueur la mentalité inerte amalete avec classement mabe avec ba joueur atinate milo abandisaka esimbaka te chanzima toloba achanzaka te asukaka na 3-9 mpona nini putu mpe asali ye nini mpona Léopard na biso toregrete parce que namoni bajoueur bazalaki en forme te bajoueur nyonso bajoueur kitoko te tozalaki motema moko na bango kuna mais badecevoir biso toza vraiment dessus parce que tomoni bomoko te milie ebeti te milie tomoni te donc balukela biso joueur akobeta milie ibengakanga matoi na ye na biyoka yoka bato baza nsinga na ye benge mutu abebisi na ye match ezalaki nini bato milieu du terrain passeur décisif na match na milieu du terrain azate yo zobetisa biso bope ozobetisa biso na o soit disant Chassel Memba na club na ye abetaka te afondaka na ba okoza Chassel Memba abeta milieu du terrain tokana ni mutu azobeta aza na temps normal ofeli milieu du terrain passeur décisif na match azate tokana neni ngana bolole moi ibenge bolole aba coach eza ibenge ofanisela ngam putu te abela te akosa o comprendre ibenge ndazana alinga doita linga putu te tolika munini banda meilleur passeur na biso c'est Trésor Mputu tono manqué dernière passe à to mona on a marti am ta pesi dernière passe à Trésor Mputu pona nini to mona ke millier et faillir quand c'est Trésor Mputu au côté quand on ma goma to moni moi je beti yo oye bisanga ike ba joueur mususu ba en forme Trésor Mputu a en forme te siko o ba en forme wana basal ni ibenge na ba joueur basengi président pardon pena ba congolais nyonso lolenge bayokisi RDC Soni Magazino Kinshasa na biso réalité ya bana bon oyebi wana eza Coupe d'Afrique des Nations eza CAN oyo tozali kozela jamais na CAN yo okobetisa classement moko boye biso tosatandaki nango te topoli CAN ezalaka na 3 journées na poule topoli deya journée moko
Et comme moi mbilinga yo ibenge olega na TV senga biso pardon. Pardon ni on senga biso. On est match amical te pour senga biso pardon. Senga biso pardon to ndi monde. Match Égypte et un match moko un peu compliqué. Zimbabwe a gagné biso en martyr to bien. Donc tout un poule moko est difficile. Yosko senga biso pardon. Et ate que au petit classement mabe pour na simo senga biso pardon. Pardon on a ndimi en côté. Sona encore bakisa mukebo et papa. Ba congolais nyonso boyo kangai ibenge. Papa, o umeli place ondeko tikela pe baninga basala. Umeli makasi, mais tano pe koki kende tika équipe. Et ça yote, ba musupe ba ya pe to pe sa bon pe chance. O umeli place ondeko. Merci na o sali, ma bena o pe to ndimi mais ibenge kende kara. Bon, pour pardonner pour ça match il y a 3 résultats. Il y a 3 résultats. Non. Tous en a pronostic, pas dans un pronostic au PCT. Mais tous il a mercredi. C'est que madame Issa un peu léopard peut abimara maté. Toi les liga avec un léopard en haut puis maman malongé ils allaient mercredi. Papa pardon attends moko. Pardon biso tozo zela point qualification yo zo singa biso pardon alors que bobanda ko loba non il faut pas bongisa ba situation na bino tout ça na ok il paraît que mbongo ba pesa bango ba chango x2. Comme Babanda a 5 000 par match, na minute Babamo a 10 000. Papa, pardon à Biso Torozo. Est-ce que moi, je suis Sambongo, Barozong Sate, Biso Tozan a besoin de point, qualification, va être bien. Oh, bah c'est la mission des aventures. On est abalité vraiment. Tozali Congo, Toza peuple en Zambie. D'abord, en tant que chrétien, le pardon est accordé. Mais Ibenge, il faut changer ma solo à Bongisa parce que c'est une grande déception. Équipe locale à Ouganda, pas qu'ils ont gagné RDC 2-0. Par rapport à quoi? Baïbi Bisso, Bazo Boma, Bazo Iba richesse, na Bisso na Est, sur le plan, il y a loyauté boyé, pas qu'ils ont gagné Bisso. Tout ce pays n'a pas mukete, mais tout l'imbisi, na combat Nzambe, tout l'imbisi. Pour Congo et le peuple Nzambe. Match contre Égypte. N'a souhaité de bonnes choses pour l'équipe Nangaï. Bozala qui est belé à Kolanda, magazine Kanibé, c'est comme Nasuka. Bobo Santé ko s'abonner massivement à la chaîne YouTube Kishasa Nabiso. Kishaso yo et l'équipe partout. Magazine, magazine, Kinshasa Nabiso.